nayebi ke boyebi nga naza mosala nzambe epuis nga mpe na miyebi ke naza mosala nzambe et que mingi nzambe alakisaka nga makambo na problème oyo ezotala mokonzi na biso ya mboka ebandi lelo te eza eloko ebandi mwa kala ndenge namonaki mwa eloko nakobanda mwa moke koyebisa yo ke namonaki vision vision ebandaki namoni président papa Tshisekedi père oyo asi atika biso nzambe apambola ye donc namona ye na bidon ya jaune oyebi bidon na biso mafuta sarte wana eza na mutu na ye na mutu wana ekangama na kati ya mutu awa eza na diamant eza na or et puis na nzoto mpe ya bidon wana eza na diamant eza na or et puis nzambe azoyebisanga ke bidon wana longola yango na mutu ya papa Tshisekedi nakolakisa mutu oyo kopesa bidon wana papa Tshisekedi akufaki nanu te nazwi bidon wana et puis eza vision ekei et par après tango ba problème ya komaponami ebandi na kati ya Congo eye kosala ke na ba prière nanga nzamba yebisinga sambela de façon que makila ekotanga na kati ya Congo bolanda ki bino nyonso ndenge to sambela ki tititi nzamba ekotinda biso na kati ya ngomba pona kosambela et tant on a na ngomba na kendeki na Zimbabwe pona kokata et tant on a komi na Zimbabwe na sambeli makasi nzamba zola sangaka makila ekotanga ezaki prévisible tout le monde bayebaka ki makila ezotanga parce que situation ezaki vraiment bien te na kati ya mboka mais loko nazaka na charge wana na kende kosambela mais na kosambela ça ce moment là nzambe ayekola kisangai arc-en-ciel alakisi ngai serpent géant ange azokita na épée pona kokata pour neutraliser serpent wana alobi serpent wana nde muto abanda komela nyama banda komela makila ange akitia neutraliser ye arc-en-ciel ezobima pona collection ki makila kotanga te natali arc-en-ciel na pesi pe message nzamba lobi ke makile kotanga te loba yango avant publication na lobi yango na kanisi yo zwaki yango drapeau wana ezaki ambassade ya Zimbabwe ayebi pesa date te mais avec na décembre je crois donc yeko sala que tant on a moni eloko yango na publier yango na lobi bino mo publier yango mais yeko sala que nzamba la kisinga ke bidon onga na pesa ki yo nazola kisesko muto yo ko pesa bidon na yeko mona bidon wana balakisi nga lokola bato banda ko postuler nzambe abimiseli ngai président na biso oya siko pona na fongola ngote nazo fongola po boyoka abimiseli ngai elonga président alobi tala ye muto akozwa bokonzi okobondela pona ye kamata bidon wana ya papa na ye pesa ye na kamati bidon na zwaki pa papa na ye na pesi ye na bidon oyo ndoko sala musala bidon wana za richesse donc bokonzi oyo enda ye boye en tout cas kozwa bokonzi moko a richesse nzamba ko pambola mboko oyo mais nzamba ko lakisanga siko yoke ba congolais nyonso Congo mobimba tokomi na bazemi batu nyonso na bazemi nzamba lobi bazemi ozomona ezali bénédiction batu bakobota batu bakopambolama wana eleki nde nzamba yebisinga ke okoyebisa ye biloko mibale na biloko mibale wana eloko liboso na eloko mibale okoyebisa ye wana eza makambo nzamba yebisaki nga mpona koyebisa ye mpo nini okoyebisa biloko yango okoyebisa ye parce que soki azwi bokonzi après 2 ans donc dans 2 ans bakobete masasi ba préparer déjà ba bete masasi soka azwi bokonzi mais yo kolakise biloko oyo mibale soki asaleli yango masasi wana ekoyate ekozwa pe yete onyoso bakobongisa kosala eloko te et ça c'est moment là que ngana yeko yawa et yeko sala ke na koya nde yeko sala ke babimisi kombo na ye mais avant na yebisaki entourage na ngana nyonso tala makambo ngana moni baluru mwa bazali batutu bazali na batu musu ya poto batu ebele bazali badiba batu ebele na yebisi bango boyebisa ba proche nzamba la kisinga likambo ko salema vote ko leka boye et puis passation de pouvoir eko salema na ndenge moko na no salema te na Congo kaka makambo na yebisaki bango nde eko salema mais tango na yeko ya awa na ye awa nzambe ayeko lakisanga susu likambo ya président Tshisekedi jour oyo bango bazo sala prestation de serment balakisi ngai na yena kati ya cher na podium tango yazo sala prestation na yewana bazo bete masasi balakisi nga batu moko bazo sala cérémonie batindele munduki po ebeta ya kufela na kati ya cher wana nde ko sala ke nzamba lakisi nga neti lobi makambo zo salema nzamba lakisi nga lelo na bengi entourage na ye na yebisi bango bokeba lobi bakobeta président masasi na ya molimo wana za makambo molimo wana za makambo zoto te ngaza makambo molimo to za makambo zoto te nde ko sala ke entourage na bi bolala te bo sala tout bozoyer to bondela pona ye sinon te lobi bakosala eloko ata na pareil na téléphone na bondela pona ye batu babandi ko benga ye na tie mutu mususu ko 2h du matin azela mutu aza proche na ye ayebisa ye
mutu ngo yeko koma na 2h du matin ba yeko sala ke na tongo na yeko tinda bato mususu balobi to sololi na ye alobi ba ye ba bondeli pona ye balobi likambo ko sala mate ba bondeli ngabi bo ngana bondela na pareil. Et c'est comme ça que tango bango ba kei eloko ngo esalemi et tango eloko ngo esalemi donc ezaki liwa tango eloko ngo esalemi donc na bandi ko yebisa bato wana na yebisa ki bino nini bato ngo bazali awa mususu pe azana voyage na yebisa ki bino nini ndeko sala ke bango balobi to yebisa ki ye ya lobaki te to yebisa ngabi momoni siko eloko salemi siko na bandi ko sambela na ko sambela wana et que ça avec na ba prière ya bato na bato bazaki sur place tout le monde va comme intercesseur na bato musu ba kimi et que ça avec ya la muki ezaki esengo makasi donc et que ça avec na komisika nzambe oyo deuxième message on ngala zo pesa mais vision on ngala moni na yebiso ke ezaki message oyo memingambo oyo eza ya lelo te ezakala tango ngana ye na koti siko ya contact na famille na ye po to yebise problème na zanango. Na yebiso ke na bandi ba contact ça fait 4 mois. Sikoyo 2 mois euti oleka na yambi ndeko na ye pesa biologique. Ozomona o balala kana ndako moko na ndeko ne mso amwasi ba yeti epa na ngana ndako. Na yebisi bango likambo nazolinga na kutana na mokonzi tala likambo za boye tala likambo za na yebisi bakami balenza ba yebisinga sinon ta cause problème dans 2 ans. Et puis tant na yebisi bango balobi te tu peux les ande wana 3 jours lokola ke tango akende na Éthiopie. Période d'action qui na Éthiopie. 3 jours oyo azo ya soki ayimba la moko bokutani to changer ba numéro lobi batindelinga mutu na bango moko na yambiye to changer ba numéro si lelo nazu résultat à part hier nazu pe mutu mususu kana milier na bango na yebisi eta batumisa ponga na bimaka te na zananda na bimaka na ngati na zaka na ndako ndeko sala ke na ye ko sosko ba précision mususu ya mabe ya ke bazo bete masasi pour moni déjà makambo bandi jusqu'à présent 4 mois mobimba otozana tozoka na 5e mois. Ce qu'on a dit, c'est que likambo eko sala ndenge nzamba bandi ko lakisanga soko tiki okomona likambo eko salema oko regretter oko yebisa nani yo moko yebi ke soki mutu azana na vision ya kopesa azana prophétie za net mutu azana zemi ya robota azolinga botela wapi nazolinga na botela wapi ata Jésus yebi ka bota ke na place banyama donc place ya kobota ezakite ezaki douleur d'enfantement salemi mbala moko mutu aboti donc mutu soki azana message ya kopesa ezalaka neti soki yo pesi te nzamba condamner yo po yo pesi message te okoluka ndeni no kopesa ou bien na nzela obandi ko loba neti mutu aliboma po nzamba utilisaka na bato aliboma po na kopesa message donc okoko okende pe atana wenze tala boye donc ngala moni trop c'est trop et loko moko elinge salema ya mabe parce que na yaki kozwa ba précision ya mabe ya koboma mokonzi ndene yeko sala ki ngai nazokende pour appeler sa message parce que eloko mibale o esalemi nazo sous problème ndenge wana na batu moko boye bien ngoka mobimba eleka tie pa na bino nazo ki message pour na koyebisa couple moko pastoral ke bazo kufa nzamba zo leksa bazo kufa mais ekreya ki ba problème ka ndenge créer boye batu ba lobi ba musuba kontanenga ba musuba pingi yo ndo sana nzambe na nganda zo bisama kam nzambe na nganda zo bisama kam ezanga iti nzambe ndazo loba yo kabonjo alesa bimisa likambwana ngape na bimisi donc ndeko sala ke na minute oyo bato balobaki trop ba musuba finginga na bimenga na sina bimisi likambo na bengi bango bayete 2-3 mois après na yene église na bimisi likambo na sokoli maboko na binga yo na lobby soki likambo esalemi nga na sina lobby mais auto zoloba bango nyoso mibale bakufa bato bafinga kinga ata mutu moko te ya koloba ke pardon papa to finga kiyo ata mutu moko te na bo basalaki ba émission basa na kati ya mai osomona bambriema na biso boye ndengo osomona nga boye normalement naza pe moko naza responsable naza pasteur soki nazoninga kokutana président nakotinda nanu bato liboso koto sololi nde basali audience baluki audience nde naye kokende siko tokutana yango nde babanda kosala wana lokola esimbaki te ndongo nde naye kobotela na kati église donc nasali au moins 4 mois de démarche de façon que tokutana na ye nde kosala ke naye na kati église mpona nini naye na kati église eloko ya liboso mpona na bimisi makambongo mpona ke bato oyo bazolinga basala likambongo mpona moni déjà mabe okomona ka lelo nzamba azoloba dans 2 ans likambo esalemi lelo bongo soki na bimisi ko lelo nakoloba nini liboso ya bato na ye de façon mbi nakobimisa ngo devant l'église eloko ya liboso bato bazolinga basala makambo bayeba déjà ka bayebi biso bazala troublé eloko ya mibale sécurité ya mokonzi bazala alerté bazala effrayé bayeba déjà ke kabunjolesa wana bimisaka makambo pamba te ndenge abimisi boye il faut tokeba eloko ya misato biso bato nyonso na kati ya Congo mobimba tosambela pona ye yango nde tosambelaki mpe jour wana makasi tosambelaki makasi araignée akufa te tosambelaki makasi et puis eloko mosusu ezaki ke
na troublé puis ça na troublé bango bakoyoka ndenge ne boyebo ya pona nini tango yoki trouble wana ndenge nini munde beti waka munde lesa abandi susu te nzambe na ye muto azosala nzamba sa na Abraham na Moïse na Eli na Élisée na Jacob ezandenga na ndenge muto na muto asala nzambe na ye donc eko sala ke tango ngana ya keza kinga te zaki esprit tinda kinga na sa ndenge wana tango mona kinga na lobaki na lobike na minute oyo boye naza besoin na mbongo te naza pona bakenda koluka mbongo te na bandoki oloba pona batu mususu soki ba pasteur soki batu mususu oyo bakozala baza ko intercaler d'une façon d'une autre soki batu mususu baza ko intercaler croyant que soki walesa bakutane bakopesa mbongo ngana saka na makambo mbongo te et puis lokola na pesi message boye na ko kende susu kuna te sili biso to kotika daka ko sambela tozo bandaka ko sambela pona ko détruire et loko wana ezali révéler za condamné par la prière yango nde église to sambela ki makasi batu ba leli batu ba sambeli osomona eye ko sala ke makambo ebimi ba trouble oyo bato oyo baza ba pasteur bato mususu amitema mabe bakatika mwa place wana na lobike tala place eza boye ngana ko kende te mokoza ko yako luka ngai ngana ko kende susu kuna te ale bakatika wana aza mutu ya parti boye aza boye azolinga aboma mukonzi tango yalo bakabo mutu akufaka soki yalo biboye okufa okomona ka mukonzi akufi soki akufi eza problème na ye zokande tala problème ezotala Élisée azopesa message par roi basyrien bazoya pona kobundisa Israël Élisée azomona ba complot na bango bazosala ozomona etango bango bazoya Élisée azomona déjà azo devancer ngo akeko yebisa roi bosala plan boy bato bakomimela boy wana ezali bato nzambe oyo nzamba tiaka pona ko contrôler ndé ko sala ke tango bato ngo ba kokota na kati ya réunion ba découvrir que Élisée mutu azosala ba makambo wana nde balobi bakende ko maîtriser bakanga Élisée ngana yebaki ke na makambo na zoloba peut-être bato yo ngana zali na kati ya ko dévoiler ba secret na bango nde ba ko attaquer nga ba koloba ke mutu yo lokola zosa ba secret na biso zobima to attaquer ye mais makambo zo changer na bato yo ngana bimeli seli makambo bango ba community na zobundisa yi de peste na zobundisa mokonzi na sala boye peut-être na pesi pour akufa message na ngeza ka bien te na zolinga akufa pona nini na linga na kende pa na yete po ya na kende ko luka donc on tient la place na ngana kende kana zela na zo kende bo papa nani ka bunjolesa na fani na libanda na zo zela ngai ndengo zo mona ngaboye na ye pona ko yebiso ke ndenge zali ba serviteur de Dieu ya Congo to perdre valeur wana pona ko chite muke ko lobake nakutana kina mutu moko ndenge na lobaki papa moko bo honorable batoni mpingati basu na nzela nzambala kisinga ke papa oyo akosala paralysie akokufa na landi papa wana na kati ya mutu ka kiti na yebise papa tala nzambe ndenge ala kisinga azalaki mutu moko numéro 1 na yebite soki ezaki organisme na azalaki et puis na yebise message mais lokola azaki na mbongo amoni neti na zoluka mbongo na yebise na zoluka na mbongo te za message na pese 3 mois nzamba pesa ki 3 mois mais eyeko sala ke tokutani na yete a banaliser ngo ayepe tokutani te mais suite nango ayeko kweya asali paralysie akoti na kati hôpital sikoyo bakena na Afrique du Sud simbite ba ye na ye awa nde yeko sala ke na minute wana nde akeko akutani na ndeko moko papa sola ye na kati ya paralysie na kati hôpital liwa ayebise ke tokutana ke na kabundu ale sa pesa nga prophétie tala likamo na boya ki yango ya lobité asa muto bien te soki apeso prophétie eza bien te il faut kokende tala sikoyo ndemo komi nde papa sola yeko kutana nanga asiplier nga to kende nga lobité nga na kokende susu te mais un système akasi na yeko kende na bondeli pona papa wana mais malgré na bondela ka zaki na ko zaki na niveau moko bien te atelemi mamuka ya sengi bolimbisi na kati église mais ndeko na zo biso ka akufa na zongi sekli susu ko mundikambo ya Ngoi Kasanji na Mbushimai ngana sana Kishasa wana téléphoner na Mbushimai na lobi ke nzamba zo lakisanga Ngoi Kasanji wana bazo postuler siko yeko sala ke na yebisi yeke azoko ma gouverneur na Mbushimai mais garçon bazo fanda na ye Ngoi Jeff garçon moko boy comme Ngoi Jeff nzamba zo lakisanga yenda za bras droit directeur ya campagne ya Ngoi Kasanji mais na zo mona ye na makamwa kindumba na basi akokufa akoomela tena kati ya nani yango Ngoi akota na zela mabete Ngoi Kasanji abima gouverneur ayambanga pe na ndako na ye abima gouverneur a remercier nga et ko sala ke garçon wana ayate après une année soki 3 mois soki 4 mois abandi ko bela akena frisi de simbite garçon wana ye oyana Kishasa wa moyen te ayeko pesa nga montre ya munene ngabi ozo pesa nga montre na munene mais na retard ndingo zawana okozo kufa na yo akufa pe to kunda ye na 2003 na pesi message na Kasai na 2007 nzale kokota na kati ya mboko oyo 2007 exode ko sala mabato kende Lubumbashi Kishasa nazo yebisa yo ke na pesi message bato bazolanda bato balobi menzala biso tozana mbongo wa biloko nyos tozana ngo bongo nzala ngo ekoya wapi
et yeko salema ke 2007 makambongwe yena 2008 tilelo exode salema bato bayena Kinshasa bakena Lubumbashi bato bandima bato bayebi nzambe na ngandinga zali nazo yebisa bato nyoso bazolanda nga bokota na kati ya distraction te Kabundu Alesa azali prophète aza mutu na Nzambe naza orgueillé te mais okoma na nga nazaka sérieux na lobaka mingi te mais soki na komika na chair na changer na ye mutu mususu eza esprit Nzambe mutu zo tindika nga na sala makambo nde nazo sala donc tozo linga bato bako telema ba serviteur de Dieu o bako komi pesa pe poids tout ça de façon que ba chef de l'état ba konzi bazolonga na bamboka mususu bazo yawa to bondeli pona bango balobi to yepa Kabundu Alesa prophète aza na kati ya Congo ba yoki mabamba bazongi ndenge bazomona na Nigeria ndenge zo salma partout dans le monde donc tout le monde bon Nzambe wana pona ko zongi sa bon Nzambe to éviter esprit ya Esaü ya ko vendre droit de naissance ya ko teka droit de naissance pona mbongo toko kozala wana te pona kolanda ba politicien na sima pona kolanda ba to baza lever na dignité ko fanda kana salon na bango ba pesa biso mbongo to bungisi bon Nzambe to bungisa esprit ya Gehazi ya kolanda kana sima pona kozwa mbongo ko bungisa Nzambe to garder to osala mbongo te mais garder Nzambe na so mona Élysée ba yeli na man mutu poko lever na dignité aye pour aguerrir ye ayambi ete alobi kendo miboka na mai 7 fois tango miboki ayena ba biloko apesa ya boyi biloko Gehazi alandi mutu aza na Nzambe ata soki alali na ndako ya mabele a garder bon Nzambe tozolinga to garder bon Nzambe bato bayoka ke Nzambe aza na Congo basala Nzambe po bazobanga Nzambe baza na Congo eza te kenga na zolanda président mpona kozwa quelque chose nalingi ye aza mokonzi na biso tozobondela mpona ye tolingi scandale esalema te parce que soki lelo oyo alali na se nana kokalme mboka oyo bato bakoboma na scandale ekozala tozolinga Nzambe asunga ye lokola bapese bidon wana ya jaune na otoloba lokola Nzambe alakisi bato baza na mabumu bavimba bato basepela tomona mpe loboko Nzambe mutu oyo azobanga Nzambe afanda mpe na kati ya mboka amen eza na munduki basi babebi babongisa il y a une balle qu'on a prévue pona ko abattre mokonzi afin d'abattre le président oyo afandi na kiti le président actuel. problème de base eza boye Le vrai débat c'est ça. soki babattre mokonzi Si on abat le président, bitumba ekobima lisusu il peut y avoir la bato guerre, bakoko kufa il peut y avoir la mort. tia loboko boye Lève la main, tokobotola munduki wana on va ravir cette arme là. tokobebisa plan wana On va détruire ce oyo projet. nyonso satan Ce azosala que les hommes sont en train de tia faire. loboko likolo Lève la main, zala concentré sois concentré. tolingi makila te Nous ne voulons pas les bains de sang. tozolinga nzambe apambola Nous voulons que Dieu bénisse. tozolinga nouveau départ Nous voulons un nouveau départ. tia loboko likolo Lève la main, okolanda tu vas suivre. oyo nyonso abongisi munduki Celui qui a prévu la balle, okotia ye moto tu vas l'injecter le feu. okobotola Tu munduki vas ravir l'arme. eza satan C'est le diable. alatake Au nom de Jésus-Christ, nazolanda motu nyonso